Kana zana no yeba kaka. Ah kunga lamba musaka bien saka no lia musaka. Oyi ko lamba bisa. Mwasi ya mboka. Kombo na ngai lianza lisofote bosonja bolingo la misamba misisamba. Apana lwene nyama zamba sile kasomo te. Caprice 10 à Milan l'écrivain à Londres. Rife boss. DJ Love original. DJ Mien de Paris. DJ Appel masqué. Pesa makambo toleka. Chaka tembe. Allez, soyez. Simbaye, Gurutaye, soyez. Oh, kata satana masasamba. Mobikisa kati. Yazar mangasa. Oh, bana parito kata o. Bébé Josti. Il y a pas bilero akati. Manasaye. Kari. Kombo na ngai lianza lisofote bosonja bolingo la misamba misisamba. Apana lwene nyama zamba sile kasomo te. Caprice. Eric Yegbe. Dubai. Dubai. Où ça l'inéo? Na oluka ka place ni na ko lia biloko na biso ba congolais tout ça bio tout ça yo ebika ndeza la donc mais na telemia depuis na temo ngane na zo luka ka awa moyen na su Eric Yegbe. Yo za na Dubai awa restaurant zo be moko na kati Dubai awa restaurant Mama Beya. Oh. Ozo ko mapamba. Olingi olia pondo le neso. Tokena ke kola kisayo. Restaurant Mama Beya à Dubaï. Ici, c'est la classe. Monia, bon, restaurant Mama Beya na Dubaï. Ba Congolais balia kawa. Ntaba, nyamazamba, biloko akati ntaba. Thomson opena Thomson, o mabumu, madesu pondu ngai ndu. Ela ko so binko lia mboka na biso. Ah pa Mama Beya. Restaurant zo be moko. Mama Beya kanga Dubai. Restaurant zo be moko. Royal Mark Deira na Dubai. Yaka kolia na ndenge olingolia biloko mboka na biso. Ah Mama Beya kanga masolo. Olingi kolia na loboko ya ba Congolais na Dubaï. Musikate Deira, immeuble Royal Mark, premier niveau. Mama Beya. Ah, merci Mama Beya. Leo bosunga ba Congolais na kati ya Dubai. Na Dubai, restaurant za moko, restaurant Mama Beya. Merci Mama Beya. Azoyi bisaka na bandeko nyonso oyo bataka lianga lisofote partout bozali. Ndeko nyonso oyo aza na posa ya kosala ba clip na ye. Ba makambo lokola ba publicité, ba film ya théâtre, ba série télévisée, eloko nyonso oyo eza audiovisuel, bureau lianza toujours réaliser makambo na nyonso. Et puis to soki wana te. To soki ko couvrir des événements lokola ba matanga, soko lingi ezala na vidéo, ba mariage, ba cérémonie lokola ba campagne to ba séminaire à Minene, bureau lianza toujours réaliser makambo wana. Et puis na bandeko tout balinga les sofote au monde que non na zabo yana pour ça les sofote asa la publicité na kati loko na to asa la publicité loko na oyana bureau lianza na moko lianza na osana sa publicité et puis to reçoit bien na salle presque na salle nyonso salle audiovisuel au publicité au caméra au ni tout bureau lianza na disponible pour la mise en œuvre en tout cas na sala mona prix moko abordable bureau lianza eza na capacité wana ya kosala makambo lingi venir la 10 caméras 7 caméras 8 caméras yaka olingi image ba projecter soki na mur yaka ba pareil tout na kati ya bureau lianza ezali wana donc yaka au seploza jamais déci bureau ya groupe lianza ezomi na avenue Capella numéro 17 bis non le na marché à Capella référence église ACK sur retourner car bureau lianza au mona bâche publicité libanda au mona place
bureau na biso ezali donc ozwi na numéro za na téléphone ezobima na se wana obengi numéro wana okozwa bapression mosusu mpona mambo etali ya bureau lianza dans la vie sapato na sapato yaka na numéro nango nalali butu mobimba te natikali kozota pongi tobi arrête nanga sapo toya omona le fisc est 30 minutes na air à pause esalanga ta plaisir namona yo nde Camille na pas sapo yo ana ute suivi namoni yo ana pas sapo lelo subola ndinga na ye vraiment en tout cas et mona na oui ya fio bana to tabozo sekanoga oui olingana ni mingi linga limia mingi sapo bolingo yaka ne lungi parce que le mot comme ça ngada osa elemna sans systématique ya ye ça systématique mais il est kanango hein oh direct Eleka. Ah, ça systématique direct. Ah. Là on a pas systématique et simba tena compagnie. Oui direct. Lumière c'est ga umela. Franchement, moi mystique na ba code eh. C'est wana ba langi là. Ya solo. De toute façon, bon comprendre le eleki a raté. Dans la poubelle. Mais ngana zuna boîte pour na congolais ngaye. En tout cas, elle a posé comme aussi la passion. Ouais, il faut lancer ma yo zongi. OK, c'est pas grave na monio. Tondi singa. Mkonanga de esili donc qui est malin et puis la façon pardon ça me passe pas moi lingala pe la photo kana bien ma musique est bien c'est la ya nzambe donc sans nzambe il y a pas de problème que non malé OK il peut andenge sans systématique bolingo wele ah eh pas ça pour pas tika bon l'exada air for la zone dara bisala OK yo regagner comme ça le nous on soir d'accord merci au revoir OK merci c'est un noté zela plein zate bibolo sana sepe na noté c'est bibi on a za mukolo amu amkete ukotika te ke polo bablo ko na sans systématique ngana olinga bambu emane a été encore ma suite vandi biso mbala tout na systématique yani c'est pas gentil hein comment excusez nga melekela kinga poti na otala yo nazo linga timo tozo ya na otalo ndabi nazo fixer yo na moi keno loko ça mon jeune fille aza bolingo na ma vie na yena ba systématique simbate mukuna e sans systématique alinganga harmonie et mon za sona vandi na bisi umela ino balé de sans systématique et simbi avec systématique oui comme ça que ici mais aussi simbate avec ko so ngisa na mutu DJ te na lelika yende nyosola na te major na lembi so monti na comme na niveau que na sono na ndako te na bengo awa pona moni ki na ndako ndire bana nga na pesa ngo passe e ba yo ka kinga mama bango na souffrir ça ndire bana nga pe ba souffrir na lingi te passe na kabola ngo na bana ngai yo na bengo to sono so na so kopela Laetitia na ndako na ndile Laetitia gangaka et ça bien te ngamba na to vanda na biso bien on a un problème te banda kaka ana ya na ndako na ngai le problème na ngai banda jour o ana kota makoni premier jour ana kota na ndako na jour mo banda ndako na ngai était major esengo sila na ndako na ngai mesi zona na ndako na ngai sila na bana na mbali na ngai sila voilà ka kono yo bo manzoto to kenda bazad ke peso ya mwana na baluki yo bodu bodu était major ba mota ninga ko bandolo bati mwana apesa nga lingala était major kana pasi donc si yo ko komande pas doka kanda ndoka kanda sila bibi kutu na Laetitia pour la bosso tiki Laetitia na ndako ndemo na ngopa zawana kendo benda ka makele ko pasa la Laetitia pasa la pas mona azali non lobadi na ngo ngaku tu mona na kotale bo na banga nde porte nde ya nani ya prison na mona on na miso mona mutemo na zala na ngo soit avec ya fika te mbena lo mona na buke ya tami onde na banda bona zela ka e mettre poison ya ozwane ngaka to ke Afrique d'ici ngamo pe na bae na ngo Kobi ke mombolo bobi ke elekela franchement. Pour moi la makanzi na mutu na ngana la fanda na ebika ke non. Yo na mwana wana ka papa ya ndenge oyo zwela ye bozala ka bongo ti. Pour ngana tsanga mwana ka mwana. No yeba te suna benga na lobani na wakina yamba monstre na ndako na nga na ebite suna lobani eta major. Asali ni mwana. Asa nini? Jo na lambi biloko ngakuna lamba la bomo to na leti to lamba soso to sali légumes verts bi na servi papa là uti musabe zo kanzala. Ate blo na mesa ana koti na ndako to na ibiteke na cuisine ana na banzungu. Ana na cuisine za banzungu na ye. Ana lambe papa lelo so mulai na liboke so liboke ngaso mbeke ngo wapi.
c'est là non yebisa papa le pas les biloko biloko papa la lia aller liboso mbalaka alia kokita bimisa papa mshora bwaki mama abimisa alia ki to alia ki était major mwana ana kutasani ya mafika soso abtiango na sima obi des fois c'est là non obi des fois biso msoko na ebité tant que ça balobela biso obi premier jour on mona mwana wana moi la vie au monde moto première fois étudiant moto tala misu na ye tala etina kati so tali mwana nga ndo tala mwana no tala ba regard na ye na bande ko la de la mo mwana na ala na ebité mwana na zandoki na ke gauche droite de la c'est kaka yo kana bo pesi musa beta biso nini tali na papa na chambre 0R na seka no nsa bien luka mo ba na mbetu mo bala zate o pe lokwa mesele bitambo tambo na butu e pe na mikotela inda oda na tito komiki ka 23h ala le pa Clarisse mama na ba salo bo mobala zate marusa koti na douche mobala zate afin na ngotuna nini papa na zobi mana couloir ya chambre na biso ya chambre bana na ana yokanga eta major mambo na ibita major sona lobani na ibiti OK mwana auti na chambre na kuti Marius ota TV na salon abotoli na hoste ko Geti kutunde mbanda na ye geti tema ina douche ka bimisi ma geti ibaka ne mikolo ma iza pass geti tema ina douche sikola abimisi kantina geti na douche fika don on lo badi la liste na kati ndako po yone mkolo ndako yone mama ya kati ndako na papa alevi yo so ke papa leke avant la toute la journée na ndako fika bodi alingi tabi azot wa récupérer affection na moi ne bi ala pour ça récupérer affection moi na ya ça va OK le quoi récupérer affection avant la kasi toute la journée akenda musala pointe avant la kasi na ndako parce que quand na héros yake musala wana yo tiko ba fika changer fika comportement au depuis l'école fika depuis l'école yo ka bolo bate siko de la école dans yo boudé ce qu'on a ndako na ya pe au boudé pour pas la inanga bongo na lobi bongo te na pe pour ça ma na expliquer le tout na pété na bi ko bena ko créer ma téléphone na pété na yo te dans loba parce que on va nous parler nan ah fati me mwana na ya do bongo ga fiko kosi fiko kosi ça dit tambo nani so bongo to tika kasi te na sema mabe yo ka pe na loka na tika mabe na pa ko ba na sola na ye so ko bi oganga boy ka to tika to kina biso ka lisute to te eza ka ko mabe te mambolo ba ngala ye biso ka fika fungola biso fika ba on a ba uta mboka ba comportement na bango mombo yo suis au bercé tant de to pisa moi to ke to luka poto sombelo weponda ye mwana omoko kuto sombela elo bakabelo te mais on memanga tie pas anoka mwana kabelo poto sombela ka mwana oyo yebi ata comportement te ubande olenga ye ka boy fika eza nini yango changer te fika tina ba age oyo fika moni okufa na biso mwana mbanda soka ye na ba 10 ans eza ba age oyo bazwa mwana mbanda mais tant ozo déjà yebi na ye vie akoli déjà fika fika na ba santé na obo c'est préparé la crise on se comme bon rosala motin et quand tout là te so boye ke mobali ba ba problème beleke ko continue ta ko lie bazoka et ça la raté moi ça est pour le cas alors que on tombe de la manière de faire que pas la oui donc on se la manière de faire la politique donc on tolère on peut là mais la belle retour décision des adiscoyer ça va la belle retour sur la poigne mais tout ça une idée OK tika pas ko la on a sola na ye pour la benga pe grand frère na nga père chef cœur de l'auto solane pour makambo ba bisinga bité abi ngai tenga na tante kini pa kokola bango mom de autakine mboka sola na ye yo na meke sola kokola bango na bitu ke tika pe pour na sola kokola bango za ko zo ba ke dake kotika yo to ke de kotika ye pa kokola bango to sa bongo ke ta major ba mama ba ke na ta kotika po azo ta trouble tika ke no malembe ça ba kolo ba te ana bana kati kolo ba to mo abuke ba te kolo ba te wa mo abuke ba te na avec te na mo to ma ngale o soit so mo décision dans cette que tu peux encore monter à la petite dans la table fumula ba bête la maille te majo te bon moté ba jo apeta la boss monter dans table fumula ba bête ka soit yo va dire yo ça wana pe oui ko banga lo côté lo belenge vérité dikamoni tozo yangana mama na yo lo sori na tadi yanza te eh OK lo kora bina yo zara kimia zana kimia eza nini kuna pa bosser tozana mama wa bon nazo pisa yo adresse moko luka
mwana mobali tata moko komona egi viriongo kaye lokosona za mosungi bato kosunga yo Pabo seza nini yango na omona yo sana kimia te boye ana lobi nini yango bazonyo kole kuna Kinshasa kenda koluka excellence Gilwando azali ministre bana ekuya bana mbandaka ye pona ye azosunga motutu azosera azali pona nation mobimba yebisanga na vérité te pa bosé le uni ozo sola kana mwana biso mibale so malongeza on te yebisanga pena sola na bina yo tozo yange na mama tozo keneka boye bisinga abana attender sali est-ce que ezala ka penza eza nini nango yebisanga nango yebisanga na bengi ngai alobi papa nazana kimia te mais loko na jobo epena yo nde ozala ka motema moto lokola be osasa moto na lelo yango mena pisi yo telefone te tozo bonga mangana yo na tuni ye tatari yanza zata lobi tari yanza zari kasinde alobi na ngana zana kimia ngana lobi zana kimia so yeli ka moza pona mwana nga ana yebisanga te pa bosé yo zo bombela nga pona nini bengi colonel meri wango est-ce que ba kobika eza nini yango penza yebisanga na likamba ngo soki na bengi maître Patrick Okunji est-ce que bango bakobika avocat de la cour ngamo kola siko likamba ngo eza nini pa bosé yebisanga te e komo loke patatali eza lo babo mona ndenge yo ngai sombo na pasukaka menga na yebisaki ana soka kia mo likamba ke ko luka pasteur Elvis aluka pasteur Elvis mukwetu apesa ye rapport bonga yeba nini osisa makambo wana oyo komi ata Robert ngondi mosene nzambe ya soroti nebi ke ja wala lita pone indépendance ya mboko bazalo Robert ngondi wana melika monga nazo yeba te eza nini penze eza Allô. Oh, Amy. Tu es sa femme, oh, non, mais c'est là non y a té. Non, mais non y est là yo, nous surtout le bien non y est là yo. Oh, vous avez un petit moto, mais point bon, combien? Non y a non bébé. Non, il est là, il y a un monto sing non il est là. Non, ça tous les moyens à Kima. Et moi, je n'ai pas de zati if de azandako. Oh, problème tenga mon aïe bien, bien surtout le bana bébé. Le quoi azan et bien non sala ni non kosa pour la bima. Zilan kawan. Azabazou mon ko initi non il y a bébé. Non sundoli kaka. Yo zilan kali pour sa maison. Ah non il loté. Oh, oui comme il non comprend le lobit. Non, il y a chérie. Furieux Penza. Allô, maman? Allô? Bébé, maman? Allô? Maman? Hein? Mama, Mwana na ngai? Ezoze ben toza. Koda? Enga moni yaka. Azawa? Yo ya ko le mama wale la magaya yo kuna ndunga asakala ngapela ko kuto loko bana. Yo ke no tuna sawona na maka ko biso ngana seki na mbaka te ba ko pesa ba to jongi kolenge. To jongi yonda ko bolole mwana pela ko sakana na nga. Bolole mama ko ko ba na bolole. On dit c'est là comme mbaka ba to. Na wonza mana de wana ba ko na no mata ba ko talanga. Yo ko sakana lolo pela la bella bambole pela fine pela miloko. Mama na bolole Marie-Jeanne. Kena mi bango ko na mengo kanenga saka ba to. Okoye bangane na ko beta na ko. Na beta ba to pela. Yo ko uyo aloko na bisa ki mama na ko bambo na ko na kuta na ko boka ka bolole ngana bolenge na ko beta ba to ko saka
nanga bolole nyama yake ndo tu nanga kuna ni ndo mwana na saka c'est pas une amour à Titido, ça la calme. Parce que tout le monde a calmé. C'est non bien va peine à never know being a part. I am pas so peine. C'est vrai. I am pas to put a little bit of belly, only can ever go away. Suppose give me on one of the one I need million one. Tanto kabwana biso na mine depuis que je te kuta na mine a auto kene na mutuka te ah depuis jouer na mais il sinate et ça tout en normal te to mona na te to solo la te et soka ayo ki fola nga bengi numéro mutuku soka avec te zanga ya kati sepe ah oui ba biso na salle ngene be mamote mais na mera na solo na yo school yo moni yo za calme yo moi c'est pembe moni kuso lelo zo ofane on suna valeur tu pas sundol na bango nga pepe na nga ko ba bongo ta sundol te poso amone pepe na pas faire nga sama ngo sala na mais côté au moins libération moi systématique wa no ça no ngo nde ko pesa nga mbongo na ojo monga mama biso no 4 mama biso amka 5h na poli auto luka mbongo le mso ya ka kiti sini nga na 4 da pa fi mbongo na e munga papa biso no 4 na yo pesa tika da pa fi mbongo na est-ce que nga na zango pesa pa peut-être na besoin matisser moi montant papa o yo pesa gaï so lo begi ngena ba ita montant ngena no pesa nga e na so na c'est que ça mo 500 comme tana ba mo ba 800 ba 1000 wa mutu nga na so singa nyoso ana ti avec bien eloko ti alobi ti so ko ki vona nga téléphone na kati ya so la ki ka vona nga téléphone na kati tala des pères et des mères na bien o ga bomole mère tala moi je joue na na grande idéologie mutu na beta ki fou comprendre eza no quand même expliquer bien à poto kendaki na yo muso to tika na yo so so yo tika na sala mabe makasi donc ngeza ku mabe mso ngapena ngana ya mbote yo za calme ngana so na fi na so na fi lu tika mambolela tika mambo sur yo bebisa corps comprendre mameta moi c'est pembe de père et de mère ah c'est quand on a ça na bengo bo seka non c'est kandeni na choc non c'est kandeni uli mulela non c'est choc non c'est kandeni non c'est kandeni zala ki est-ce que on a ba boto le on a mona firoté to so la te ce ko c'est ko yo luka nga non c'est problème na quand c'est non yo kuteta awa na vanda awa na fuka mete yo fuka mana balabala na omuni tina ba tina banda wapi ni ko fukira wapi bon yo na habité celle là peut ba transfert à ba réseau tindaki mo eloko pe komi boy po kitsa mo kanda est-ce que oyeba ke ngam na tindeli yango faut que tindeli loko lobi faut que tindeli loko lobi ke non so lo nga téléphone ke nga tindeli mbongo lo a tindeli nga boni na tindeli mbongo ça boy pour elle ça message a confirmer ke mbongo ekomi bo so ekomi na ngoto tindi mbongo ekomi na ngoto yo luka 1500 luka 1500 ngala me wana convaincre total na so ko ndima un jour so ils en ont ta siko pesi nga na yo ke no palenga na salika musande na osala na bengo na piso suite to bimanga na piso 1500 to meka 1500 nalete mpe na mpoko oyo nayambi na biloko nangai kitoko natojila nayamba mutekete nalia aya na mono ya ndumba te na mposa mibale eleki ngai disaka ezose
mwana na ya bamata ngomba bato oyo bayebi wendise tikwa bakenda tine elonda kuna bakowela nini bongo bakowela nini mwana na yo ya mwasa mani moko wana kokola ngai yanga mani ngai ngaka ngai kosolisa yo te ezani sala wana alobi te yo kangaka ye yo na mama na mosi na yo ya atika mibali kana na mbandaka na kisasa uta ya jina no mibali te sika mobala ya moni ta luka ye mibali obe mobala ko limbisa bango ojo mona limbisa bango bobima te mama ngai na sala likambo na yo te kasi na kisaso leza be likambo ya bojo bima lobi na doja commissionnaire aya kisa bato ndako oyo bojo kende Banga na kolinga tena sa bombana na kata lopango na ngai moko. Limbisa ngai. Ngala singi yo paro ponga ni tata. Olimbisa ngai tena mama ngai. Olimbisa. Yo. Dongola. Mama nanga pardon. Suki lo kwa moti boma. Ngala ko ka jamu na ko. Adunga tension ko na ko yo tema to bundanga na. Yango pe to bunda kinga na ye. Yo mata. Yo ya ko bunisa ngai. Ikambo te. Sera bobo ko mwana ngai te. Ngai na ta ko leta. Ngana ko singo paro ko mwana ngati mama na singo paro limbisa ngai. Basa bana na ngai na singo bango paro limbisa ngai. Esika ngai tata. Ya lomba. Ya sa lomba wana. Bo kenku ngi makamu. Am keke lomba wana. Bono. Basa ifo kunde ye. Okay. Ikambo te. Mama na ngai Yesu. Pango na ngai mako bongo oyo nani? Oyo ngai bobenga ka bango banani? Mama na ngai. Ejose. Papa na oyo ke explication te ko benga ngate. Eza yo muto otinda bana no basama kambo ba osa poko mosolo na mama. Amani bana na ngai. Ba obima na bango. Ndelo amani bango wana bazaka be fiere na monoko. Kasi bituma ba yebite. Mona na ya ji ya ti na mamota alesi ye mamota. Super ajo Karina Kuba. Acha Karina na Kuba. Sala ko lobate. Bakundu ke ngai mona Kuba. Ali likambo ya kukubeza wapi? Ngana kusenga pardon esi. Boli bisa. Bako kata barako. Esi nango si. Ici. Papa, eloko c'était tu vas sali. Tata mi ko senga boli bisa ngo sali. Ikambote mama. Bana baba njoka bitumaninga babunga te. Bata banjoko. Yaona ko bango bitum. Bazana njoka bitumanga moko na kala bango. Ndana na leso na tomboka sumba. Na ko bana ko sumba lendi madi mukuri nyem. Mama tokota. Babisku. Bon, faites-toi bon quelqu'un là-bas pour le bout. C'est ça. Dernière fois, ça allait à votre domicile, c'était Kalika Moko. Il y a Kalika moi de Toye. Toye les sous les lots. Oui, mais comment ils sont là? Ah non, mais qu'il y a un c'est bon. Anana ze mambo songi ali koloba mukolo zebite babondele ndenge soto sa ndenge soto sali ana boy koloba mukolo zebu mana psifika ya to yo yese no fika be oyate on ese Laetitia ya autant suna kinga boyo za mabe on to yena Laetitia pour nous informer mais anana zebi ko yo wanga na kutu te zebu likambuto abata matepo eyebani deja Yono tula bino na bozongo brevet. Topesa biso brevet kianza. Yo za leki ya mobali ngana leki ya mwasi. Comportement anazana wata yo moko na âge na ba ke sente yi. Yo mona ngo normal. Et puis degré soy dernièrement ngana ke bois ka fufu mona fulu kutu. Papa le ngane fufu elala te. Na ke bois ka fufu na fulu. Nakuta anazo sanza. Ngai ne na sala nanga mwanda mavi nanga na moni ngaku bayebisanga te bango kutunga kuna banga nanga bango bayeba na bango te ngai na timba kala apparemment mona banda kala so carré yo podo autre fois normal la âge adora bo biso 15 so 16 ans bo tu fois normal makamunyo soto ana zen moni pa na biso même papa ale ayebi yande nga famille na koloba yande nga famille na biso te papa la yebi biso nyoso tu na papa biso na mama biso na leki na nga sara na nga ko bino pe permettre ngo kasi ça vie en moi cité te on a tout ko lo babongo te on a tout tipo longo makona bino pa na bino do boye bino ko sa ki songi ko boye annoncer biso ke anana se kama mama de famille so na beto ye kaka de poto bola ke no top so fika ko lo yo et ko za pe oza moi c'est pour ça moi jeune peut-être yo so yebisi avoyo katanga ta comme mobile to yebi déjà kutu mwana ana so abotami aza na tata
azala tata tala biso tata la biso tata te okoyi biso te esengo na biso kuna biso uzabota tata mola mpe kutu anabota namona nkoko to mwana mobali mosusu abakisama na fami botelema bokenda mpe nano te okomi lokolaka ni mama esnake kote mosusu kaka tetoko papa okeye combien bima mama kende masongisongolaka isanga ntete mbulo nkama ebobongi kambo mbule moko ebokende sonia nini esengwa mokili jwa bakokosi ana kangi bino akangi makulu na bino bobota te biso ya bino tamolai nekuna tomo te bato mosusu nde bakaka basongisongi te makambo akumbai mikosongi bo etikune mpe bango ayebi kosongolaka baokansoni te basi milai boye mpe songisongi na ndako. Merci beaucoup. Ouais, mon sang va trop. Et le quoi tout le monde ça va j'ai pas entendu. Yo mbongo ngono sengo $1200 à pamba na futa billet ngana kende France. Yo présenté nga $400 nga ça non. Yo nga $400 mais ça c'est jouer avec moi. Bébé. Et combien nga bébé? Na yebisio na pesio permission nga bébé. Toi tu ne peux pas jouer avec moi. Yo zongane. Bébé na tindi mbongo na Dubaï et pas Natacha Sakata. Ayelanga mon chéri, tu sais qu'on a pas conteneur. Tu sais que tu commences à jouer avec moi. Non chéri, quoi? Yo, l'autre fois on a signé $1500. Tu m'as amené $600. Et puis deuxième fois on a signé $1200, il a $400. Ça c'est jouer avec moi. Non, si tu veux être avec moi, au bien bébé non. Chéri, on a cocaté. Si. Chéri, pardon. Olino sosoni na miso ba. Non bébé ko sango te bébé s'il te plaît non kufa. So boyanga na kufa pardon. Comment ça se trouve chenanga? Comment ça va chenanga? Na biso mwende na olonga makona nga. Ko tia makona na fleur pesa sa te. Ko sana ba chéri. Si mon pesa yo firo. Firo nga mon be o peso mon amour. Non mon amour pas les pardon. Firo no ko kati. Biso ko sana ba chéri. Ma chéri. On a regardé mais s'il te plaît écoute-moi. Comment? Pardon. Tout ça, pardon, chérie, bébé, Il y a une réunion ici. Pourquoi? Vous avez un parent sans m'informer? Problème non. Vous panique non, je suis paniqué. Famille je ne sais pas. Faut n'aille pas pourquoi. Mais qu'est-ce que oh Seigneur. Fille Kalikamoni. Papa ngani bien notre solo. Comme ça papa la linga na lobana anati. Mam ana osana ndako akugangela ana iza problem pale. Ngato bana leti bana biso akoli bona to tikola osona ndi. Me banda ana ina ndako kusone comme on dirait café ya poko chaque jour to sona na. Ce qu'on est problème on ne remarqué pas ana. Mwana lobango na alaye moko c'était pour créer un problème. Ana état neza malamte papa. État nini? État de santé à Anna. Ils ont bien été. Maman Anna lia lisuti. Anna lia raté comment rosanza na rosanza kolala na kolala. Anna ngana moboti na ebi. Anna na zini. Banyama te maman. Pour ba ceux qui banyama na pesi Anna qui sa banyama. Yo quel l'hôpital te dit tu confirmes qu'Anna zini. C'est papa n'a pas comprendre tête.
banda arrivé na ndako ana na ndako na mona comme si ana za sur na valeur na ndako te aza mwana lokola mwana quand ça koganga ils a la raison au quand ça koganga so gangi ndo si raison ale ngana nazo zemite na vina yo on me mis à l'hôpital na tuno songa nazo zemite o confirmer kana zem bon tant que tu yango ya bien on peut sambongo papa za maman ça ça na zem c'est que oza maman irresponsable ah bon c'est quoi vous étiquer banaté c'est ça pourquoi Getty banana fana na akoma sala mambo ana salité on est Getty zo zemite tika tika lo ba ale to so na tina misa papa na maman donc to so na yote ngana benga papa na so na ba pona so la yote na so na bango papa nanda to koma kabu ndo mono so toucher ka ana zone de retubi Alain Mbeli na ebité Alain akomisa biso na ana bambada to nde na ebité ponga na biki ana za mona nga na mama nana droit gangila ana nana droit lobana ana so sali mabe mais pas Alain la lingi bomoti neti makambo na bete na lobe ngo siko so na baki na Alain ye moko ki apesa mbona ke na an hôpital Alain linga créer nga problème yango na boy na nga makelele na benga bino na expliquer bino ke moi na santé na ye ya malam te peut-être maman na eskaza na mboka katata msusunga na zo traiter ana mabe poza moi na mbandala nga nana mte mabe na ana te nde na zoka Getty nde na zoka ana na sala la différence te ke na kabola ana na Getty te ça la différence on a été le quoi allait tam songa na kila ana hôpital amona ki tam so na yela e ba résultat est bien té après tata nani kianza mbongo ki na an hôpital comme ça oh yana résultat bino botanga ngoso ki ngana costo na lobby ya solo ana za zim papa maman est-ce que on dit que ngana 26 ana na solo na ana état de santé na mona malamu ana répondre na maman réponse ana pesanga na ndimite même atande kianza pa ba ko répondre na mona nandimi de sara ko répondre na bonde ana répondre oyo mona ngwa no mona oyo zo mona ma zo mona ça veut dire que ça zim les gens pour monter ma fille kaza mo site et c'est appelé au thé ou au commissaire mon kalika ah mama ba binjo ko lemba ka minute yo we ko ibisa biso ana komi na likunju to boite ana komi na likunju ndenge ye mo kandimi pa no ka komi na likunju mpe yo kitisa motema melama ya mama kama nyoso tungani na sina ina déjà ana ibisanga déjà ça oui oui ça déjà ça c'est moi qui n'ai pas gagné pas docteur oui il y a la piste du sommeil mais mais l'hôpital tanti toi tanti pour se trouver ana comme la zone ana zali qui même pas Marius nga ko tu connais les abonnés j'ai jamais osé ya ko zone mais comme mission no pesa c'est comme ça c'est que vous faisiez là je comprends pas la tamba tandenga ko lobano c'est comme tu as vu la zone na ça tu m'as surtout tolérant c'est pas bien ana zali qui ça agini ana za ko ya la zone dans ça na banga ka usuba maman ko na bino ba mi bale ba bala na agini 13 ans. À quelle époque on vous mettez sur une mais échange à quelle époque on peut encore ils ont raison. C'est vraiment. Ngana tizi mabusuna kuza kana nye. Pepe. Ah kana nye. Ngana tizi mabusuna kana nye 13 ans. Mbele komona na ndako oyo nde ana ina akala nkaka. Aina singana kingo penza ana na ndako ba. Mpe mwana oyo bapesi biso mbaboti ya boti mwana ne mpe mwana o mama ne apesi biso na motema polele to bokoli mwana to yele na ndaka tatane akomi na akala nkaka to saboni. Mbete mi yango ne se komi batiki afanda soki mwana afandi moke to koyeba mobali pe andeni mama oyo ndako atanda na ya kofanda ko pe ndako ya papa na boy ki parce que on a lo basi ko pe sina raison ale moi na zona zimi lo pe sa kama mane mote nani ngali bosnani bon merci na pana na jino no parole ta que papa c'est lui qui bon ana benga na ana ya ana ana Maurice benga ilo yaga tema na teli kita sana na sima kiwa ah teli makas ana kama intenti makas manger bon voilà que bon bon ya liboso na ndimi neno réconciliation obengi biso lokola papa famille basangani sika moko bamongo balobaka bobelo manga mabe na moto ya bana ana papa ozala seni merci jamba kumisa pepe na pesi na moto parole te la mango balobaka esaja balebete bon alome bon alome oui
fika ya liboso nalingaka ko mankema liboso na ngai te pamba te eloko oyo azemi eza te bato basangani bakobatana unju ekoti ekola azemi ekoti na sika moko basanganaki bite osangana na bango elimi libanda ozemi yaka na monoko te ozemi yaka te bato baza ini te ezemi esaelemi iya mpe ngai nakoloba boye ngai moto ya boti yana te ngai nde moto nazoki yana na mboka na ye na kisasa soki likambo ana lokola likambo azemi ezali ya kobomba mwana lokola mama okosala nini okoluka nani oyo atie ya na zemi okobenga kenza yaka nano te ken mama marti yaka sara yaka buluka nano moto atie ya na zemi pele okobenga ngai na personnalité na ngai te papa yaka na ndako lokola te mobali na yo lokola moko tu yeke yaka na ndako papa yaka na kokufa awa pepe po ana za na zemi kamomo yo yaka na zemi te yo yaka na lokola yesu te atako maria ngo zaka na zemi yo ino mpe mapana yo tiaki mwana yo zemi na chambre na tout te ba intimité ya bato te ba ressemblance te lokola ba beloko moko lokola ba chose cachée te obi te lokola masuwa moko boye lokola to jalousie moko boye te obi te ozwa yango o étaler yango na libanda te yo sara vandia sara na mboka zoka zemi te mama na sala makasi te mbonjo baki ye te zemi lombe te comité zemi comme la moko ya ngambo to te ba di mwana komi moto avasa la ba sentiment na ye aya ba afanda ba bota ta ba te fika eza mbara ya su mwana wana lokola ngai te makinga respect akovanda awa soki karine kotambala kosala basumite ya mongoko mwana mobali ya nani ya ana uyinisi ngai nde bakuchana bakina yebo mutaboti ye alente siko comme ni sika ba oya yende ben touchable ana nde loka ko manipuler ata yamo sarana nga fanda awa alingaka te yo ya ko fana bebongo na bota to na ndina mbaya na ngate kala butiki sika je tu bala butiki na umene tsa teka ka bebolo mo la soki ndo sika ngai na fanda awa kisa sawa ngai na fanda nza na buka te ningini ngita na bite te so ni na mtiba paka ni musu papa bana toyeki omela te mela kofiro omela mama sangana wana te oponi ebisaki obe na telefone yo komona mama wana yo komona mama okoyemba théâtre toni chéri ebisaki olukelanga mbongo nasalika mobo marlene yo bozwanga lo wana nayebi te so est ce que tu me regardes bien yo momona lo wa théâtre moko boye nayebi olukelanga 3000 ou 4000 dollars nabeta ta tour na Belgique France elobele loro te marlene est-ce que baki wana firo oh firo bona pesa côté papa yo mona mambolo kwa bafantir tala ça raison de promettre le kobi que opesa il faut bano silika il faut bano ganga en plus test aux arabes ko bano gangela ngai nana besoin lo ba 2 3 4 mois tala pour vivre na bien nana besoin ti jeudi na Belgique si ba samedi prochain nana 4 France OK sans en besoin tout ça bien alors si tu ne veux pas OK inayo je suis clair sur mamie au salon mamie comme loba bamboko tambole wana tango okende Canada na pesa ki mbonga ite oti Dubai na mbongo nanga te afiro nini yango boy en plus firo pesa nga mukonto wana balabala vraiment boy vraiment firo on ko pesa nga mukonto za miso ta plus pe na balabala on te mille pesa nga ba pesa nga oti na boy firo nini nayo n'évitez que non pesa au bébé on souffre mon tema nga boy ko bébé firo chérie bébé mon amour firo bébé chérie Firo, quand on a pu cocher mon amour. Firo. Chérie. Marlène. Marlène. Oh. Marlène. Oh.
na ba rosani na tuna yo na ba rosani alo ba rosani na tuna rosani bébé pardon c'est bon, yo. Bwela ngai deso ya Pilem. Maître, Pilem eza nini? Pilem aza couleur. Pilem aza partout. Na Barumu tu as venu cabine numéro 1 bis. Wana Barumu. Na Nimbala, na venu Louisa numéro 183. Ils ont deux entrées. Louisa, entrée Louisa, na entrée à Wenzarai. Pilem aza Tina Gombe, na venu Konebea, Kouazma Kasai, au moment la maison Zawana, Pilem Penti. Pilem aza partout. Mais de besoin de Tebana Gombe. Ici que c'est la cas. Kin Mazier, Pilem Bazawana. Pilem azo loué Tina échafaudage. Attends, même dans la 4e milliard de niveaux. Pilem a coco macaque. Bon, il a une couleur Pilem. Pilem mais à peinture. Pilem mais à couleur. Ok. Magnifique, ça on déçoit Pilem. La qualité n'a que de beaux amis et de bons compagnons. Pour tout contact, plus 243 89 89 18 804. Pilem, l'âme de la peinture. Pilem, peinture à solo. Soki Zambete, Nani Mosusu. Balala na bangwakala. Oh, kakateta. Na webiso tika kwa ke pa soki na mbongo te so papa biso utalinga to bimate soko mo na mo te zunga ke pa bino oko dinda mangani oh soko da mo te tika ko yate tika makamalo besa moto be ngali ka moto no na yebisi yo fo yo kaka nazo sala ngona nkote na tiki moto kutu na garage pine wana ekofi babamba na kote na nzela na soki na zumbongo komona na pesa ko yote makota ke na mwene ka kingi tibi akubukola ngezo to bintu bia bilelele tala omoni yo siko linganga njana ebisa ko ngana ka bongo soko lingi ngo pesinga mbongo toke lebo pesinga mbongo toke netu ali na te kuma mikoso no zonge pa mili bonga nene ko mona ko ko te pona olie na ba moto no wana te kende tiko tala ngo funanga ina bosa na keke ba odisanga yango no jambo na sala kamna na jonga papa biso yo lo ba so jongi butu o changa fa kende tiko mais itala ya bébé
baloko kata mutuko yaye bolingo komi kaka ya mbongo jibi motu fanga franc kujika yo mukajika yo jika ikayumvwe fo kuyoka kata mobali azangi mbongo uyokeli ye siko moto pe ekufi siko na kosala ngoni zambi siko Milambo l'écrivain à Londres. Riffé boss. DJ Love original. DJ Mien de Paris. DJ Appel masqué. Pesa Makamoto les gars. Chaga tembe. Allez, soyez. Simbaye.